Mutile yendo banya bize kutogo bumba bulole yendo banya bize kutogo bumba bulole awa tozana kati ya komini ya Kisenso banga moyo bana Kisenso bakenda sango moto tubaneko zela Fumutile le grand chef coutumier aouti kokome na biso azali déjà awa alors batata ba mama bandeko bana ya komini ya Kisenso tozana sengo tozala à l'aise pambate eloko toyelaki tozali kobanda yango déjà kala mingi te lokola mwa ngonga epusani tozali kosala mwa introduction par rapport ya likambo oyo toyeli awa ngana yo toyeba eloko nini penza oyo toyeli bandeko mozindo ya likambo ekolobama epai ya le grand chef coutumier Fumutile ya koleka d'un moment à l'autre ya kopesa biso message oyo ye abengisi biso. Nous tous adhérés dans ACP. Tous adhérés dans ACP. ACP nous avons adhéré pour l'autorité morale dans Wezali. Chantini Ngobelambaka. Au hasard, gouverneur y a vu la Kishasa. On va voir le papa na biso ezali. Tous sengi. Bon encore amour na fraternité bolingo. Celui qui dans bolingo. Tous au monde na quoi na biso. Tous dans la stratégie na quoi na biso. Tous dans la libulu. Bato ba moto bazoleka te. Topesa papa Chantini Ngobela. Confiance, topesa échange, topesa volonté pour débattre sur la mission solution à Makambo. Bandeko nyonso tozawa toza papa maman moko famille pe moko tosala eloko moko qui sent sur la mission et qui est liboso to ACP et yé pour la Makambo di sensu na RDC et qui est liboso. Bonsoir. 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 Ok. Pour les rois de Basagata Fumutile. Et l'autre, tu es à Wa. Tu es pour la Bossoa, tu es pour la Barankinte. Nakanisi, tu es pour la Likambu. Il y a parti ACP. Où il y a son excellence Jatinu Kobila Mbaka. Namonaki. Côté à Banzela, ils ont dérangé Bissomi. Nakendaki, Tosololaki, cette population fait en plus. Balingago Makai. Lo, Sokali, Nzela Oepon et Kani. Moutokisa la Wazati. Yamona Zali Likani Sinabita, il faut toute partie Nabiso ACPP Nagisensu pour un gouverneur Peba Nzela Nabiso. Yamona Zali Likani Sibongo. Bon, pour nous rapide, moi avantage je me suis dans la carte. Dans un pas na base belé awa, misa les athées. Toi pas jeune garçon peut belé awa peut misa les athées. Les autres parties moi que bimi à sika, mais tout si amour appui, tout ça bonnet namo, tout ça délai namo, et que sous ma biso pour intérêt à lobby. Ma belé ba où les la raté, ma belé les pas pour qui ça kayango. Ba jeune on va ça la raté ba zo misala, ba maman va ça la raté ba zo misala. Et l'autre côté il yango wana. Comprendre ngai monsieur Pantou, nous tournons ngai yango. Pour senga na yango. Commissaire ngo pa ya mukonzi ya ville ki sasa. Awa na kisesu toza na marché te. Toza na marché te, wenjara ezali liwa. Tosengi na mukonzi ya ville ki sasa. Asombe na biso mapangu. Aduka yango asala biso marché. Papa lobi le boko e pesaka. Yango pe ezoka. Soka linga zwa biso. Asala posa na biso. Posa na biso asala biso marché. Po wenjarai wana tozana ngo posa te. Kreye kolega ekobuma bana. Ekobuma basi na biso pe famille na biso.
yango wana mutuna na ngai yango wana mpe bosenga na ngai yango wana. Merci beaucoup. Ya mibale yebisa mokonzi ya mboka abimisela biso nzela awa na Kurubi euti awa na de la paix ebimaki na Kurubiri ya Bikanga nzela likolo la savane abimisela biso nzela awa na Kurubiri a partir ya paroisse ya Bon Pasteur tina village wana po tobana kolekaka kobanda awa na ngambo oyo po tokataka ngambo wana. Merci beaucoup bosenga na yango wana. Wenzeza tete totelaka na pasi muke babengani biso siko nde toteka boye biso bamususu mibali baosala te tozolesaka bana tozobokola bana tozosenga basalela biso ata wenze basalela biso ata wenze po tozwa moya kosunga libota tozata na wenze moko te muke baye babengani siko tosuka wapi bapesa mabe makasi nde totelaka me sikoyo tokende wapi esika totekele zate bakonzi baluka moye basalela biso ata wenze ezosunga biso na nzela ya bana na mabota bato mosusu mibali basalaka te mosusu bamama veve tozosunga makaka na wenze oyo bongo siko totelaka bisika ya danger boye balukela bakonzi balukela biso solution baluke basalela biso ata wenze bozala si wi nazokomisa message na bino ya liboso eza mpona nzela ya de la paix nde bauti oloba nakokomisa yango ya mibali mpona wenze nakokomisa bamessage nyonso. Merci beaucoup. Merci Fumutile, merci Kisesu, on y a une population, on y a l'indiviso, on y a une population de l'indiviso Fumutile. Socrate! Atire-moi.